Yaka mwana nga fona tubela. Ah, otobolanga. Na tobola yote, nalobi na tubela. Olingo daye yango lingo tubela. Yonde mtu boto nyata siko. Yango na kima kelele shwa queen. Mio katsi po ani. Pora ke oluka mai peti. Yango to okufela. Bozo kufela nini? Mai kwa mi pasi na mboko yo. Ozalaga te, na uji monsika njiri mkimba sege maluku. Nyoso wana pona kutoka mai. Nyoso wana pona mai. Ozomeka nga to nini. Yope kana mingte okoluka mai. Nga Naluka il y a l'occasion de nini ngana vana kananga ati. Bon, maintenant ça commence à bien faire. Dis donc toi là, qu'est-ce que ça veut dire? Moi j'avais laissé un femme blanc et un piscine, toi tu me racontes l'histoire de Tokamai. Mais ici, tu vas Tokamai. Je veux Tokamai. Mais je toka son deni. Yo vana komi nini yo mouti. Bon, gana vani mingi. Est-ce que tu pourrais faire na London Bridge à côté Château Rouge na vani mingi ba côté wana? Ko kansate pour mon gars pour son ami kuwa ke na saso kindenge nina. Tu comprends ce que je veux dire? Zaluka famille na biso. Oh là là mon dieu. Ba uti ko tamponner yo, ko piatiner yo et il faut appeler les pompiers. Ba pompe po mena mai na bon. Daya aba zarate. Na lobi telemisanga na la kiso place ko zo mai. Oh, ba mai andenge ni. Tolonga na presse. Salambang depuis ba bongisa ba tomito ka ba commencer ba course. Ah ba course a formé dans tes chaud ma chère. Yo vraiment bonga na rumba na salsa. Mata ko banga te. Lena nga musapio. Ah oui, Salambang ko diva ya onya tanga lisusu. Ok. Ok. Voilà qui kilo hein. Naza andam sona zemu bimongo sandeni. Et donc on a besoin comprendre tendenge ni baniatu na nzela moko ba mituka l'écran une fois par mois. Une fois par mois mais sogel leki. Omoninga. Na moni yo. Ngabe na omono sikoyo.